Nga moko namoni mosala Nzambe ndenge azobakisa lisu na soi abaki non, eza ye na bi, eza ye te na biso, eza ye, eza ye. Nga moko na télévision, eza ye. Papa, okoyango mpona nini? Naoloba batika bino, papa mana naoloba. Bana na Nzambe, so bokute na papa, botuna ye: "Papa, soyi wana importance nango ezalaki nini?" Te, soyi wana importance atika bino, papa mana. Papa, okoloba nini? Mboka batieli yo poison, okoloba nini? Osongoli opakala siko oyo tozomona yango te. Et puis papa, mosali ya Nzambe. Ya kanda, nga na ngai ose réserve non, parce que eloko moko te ezoprouve biso. Eza ya solo, papa. Nga moko namoni mosala Nzambe ndenge azobakisa lisu na soi abaki non. Bana na Nzambe, so bokute na papa, botuna ye: "Papa, soyi wana importance nango ezalaki nini?" Te, soyi wana importance atika bino, papa mana. Leka na batelevizio koloba sa kobanga biloko ya bongo eza kitoko te. Eloko ya liboso, bana na Nzambe, bosala nanu partage ya bavideo oyo bomoni ya mosala Nzambe ya mutakala. Motu abomba te, kobomba ngo nanu, kokende mpe kotikela yango frère Patrice te, s'il te plaît. Kokende kotikela yango mutu te. Yo partage yango na bacompte na yo nyonso, na bafacebook, na bainstagram, na bawhatsapp, par-ci par-là. Et puis ye mpe mosala Nzambe directement comprendre ke aza sikoyo évêque patriotique te. Te, ayebaki te. Ah, papa ayebaki, aza conscient. Papa, yo yeba te otie soi ndenge nini, Boni boye ekomi nini yango? Eloko nalingi naloba yango wana, mwana na Nzambe, partage video, évolue lisusu na vie. Tika moko na moko ngala esila ye. Papa, biloko nyonso ozomona, Nzambe nde moto azobimisa bato na mpwasa. Soki Nzambe abimisi yo na mpwasa te, moto mosusu akobimisa yo te. Hein? Tozokoka kosupporter te. Komi chaque mois, soki mois oyo ya mosala Nzambe oyo eleki, mois oyo ekoya kuna ya mosala Nzambe, basala Nzambe na tribunal, basala Nzambe na bolumbu, basala Nzambe na bosoto, toyebi te sikoyo na miniti oyo tokokimela wapi. Église eza motema na yo moko. Tata ya likolo apambola biso, Nzambe ya mawa, Nzambe ya peuple congolais, Nzambe oyo atikaka biso te. Alobaki ete Onésime aza koinsiste bambetu na babiro ya bapasteur eye kosala nini wana. L'homme de trois fois aza koinsiste. Nga namonaki yango lokola baaventure, kasi papa, tomoni bavideo, nakumisi mpe Nzambe, nabeti mpe maboko mpo bino na mboka oyo bomisalaki lokola basantu, bomisalaki lokola basupérieur, lokola bino oyo ya chaque pays. Na Congo tokomi premier. Mpo na nini bambinga mibale oyo tozomona na bafilme wana? Nandimi te, papa. Et puis na domaine wana, papa, moto ya monene mbinga bongo akoki kosalela yango na kati ya mutuka te. Ti azondima asalela yango na kati ya mutuka, aza na expérience, abanda yango kala. Sans préservatif, ondimi kolala mwasi. Lobi ntango maladi ekokota, lobi ntango sida ekoya, okoloba: "Ah, papa, ngai nakobosana collègue na ngai." Namoni ye mpenza ko bolumbu, ye mutu mobimba ndenge azobalola mwana bato ya mwasi, et puis na kati ya mutuka. Ah, quelle honte, vous les serviteurs de Dieu! Ntango na bino ekoki. Et puis nazoyebisa bana na Nzambe nyonso, papa, lelo soki okei na bagoogle, esika nyonso baton landanga na bokebi. Papa, Koffi Olomide, mopo mokonzi, ye moko aleki na batelevizio. Koffi alobi yango: tokolia bongo na chasse te, tokolongola chasse, ekopasuka nango te. Sikoyo nga moko namoni mosala Nzambe azobima na mwasi sans prudence. Tokende malembe, papa. Ah, papa. Eloko moko te ezolakisa biso ke eza ye. Eza mpe babi eza montage. Papa, eh. Balakisi biso ke eza montage. Eza ye, nabi, eza ye.